Moni problème eza nini? Mami Mao, Dodo Mao, Jolie Mao, Mao Pemba, Mao Nduki, Mao Ipo, Papa Kali Mao, Mao Gaston, Mao Kanu, Dorcas Etegra, Jancy Luvumbu, na Jani, Jani Mao, Juvenal Mao. Yango oyo liste oyo sokombono eza awa te, donc lolo raté. Je m'appelle Yanzi, je m'appelle Yanzi, je m'appelle Yanzi, Anti Flamme. Mwana Congo, mwana Congo, mwana Congo, eyegine, yaka tobina masa, bina décalé, yaka tobina masa. 200, 200, deux, 200, 200, nazwaka deux, 200, 200, deux, 200, 200, nazwaka deux. Chiffre 7 kutu nazo na pasi, bongo yo pesanga chiffre deux, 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 200, 200, nazwaka te. Chuna, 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 tobeti nde dame na leye bana na chune ye. Chuna, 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 tobeti nde dame na leye point na chune ye. Lieye, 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 lieye. Chuna, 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 tobeti nde dame na leye bana na chune. Chuna, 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 tobeti nde dame na leye bana na chune. Ouais, comme je vous avais dit, toujours l'ambiance chez moi, car je m'appelle Seigneur de l'ambiance anti-flamme. Un frère Rigo, Aishiko, hein, Judith Matimbo ya Papa Pichu, Mamu Venda, Koba, Koba Mbimbi, Dona Kapumbu, Yaya Matumoya, Congo Shop na Londres. Hein? Prof ya mboka Yannick Luta e Yannick Luta. Hein? Koko Matuna, koko ya bana nyonso. Hein? Mabea, mama na bijou. Hey, Mabea. Hélène Suki. Aimé Katonia, mama na Rose. Patrick Katonia, Gino Lumière. Lele. Lele, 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 lele. Lele. Ah, Ibrahim ya Nzambe na nyonso pesa ntango. Pesa ntango ezi tokangi mama, tokangi na Afrika. Pesa ntango, pesa ntango, pesa ntango, pesa ntango. Kubarabena mwana kurabena mwana kurabena mwana murabena mwana murabena mwana kurabena mwana kurabena mwana murarara. Mpoka nazofilme na chumbu po babiloko na ngai nalakisa bino badanse awa dégâts. Mais bientôt vous allez voir comment je vais faire des stratégies.